Deli. Oyo ezali pona Nzambe. Lokitoba no basali ezali po etotala bango malamu. Tata bazali ndenge libotano elakisi ete basili. Awa basili koya tata sala mosala na yo. Mosala na yo ezali se na maloba. Maloba nyonso kobima wana pokwa lelo tikesunga bana na yo. Losambo, Matéa, Loyembo, Tatalika Moko Keso Salama et contribuer à la réussite à Bananayo. Et tombola Kondima, et tombola Esengo, et tombola Lobi, et Kimia. Pour être manso Masalama na Maluba. Et Maluba Nyon se Zobima, Tike Salabé Fena. Loba Tata. Lokumana Topesio, et Zalipo Yoloba. Nkembo na topesio ezali po yo loba ta adoration marche bana loba sali na motema na bango mobimba kaka pete yo loba liloba oyo kopesa bana nzela na moko na moko liloba ya lobiko liloba ya kimia liloba yese tata ndenge tobandi kino tokosilisa tosenyo kaka loba loba oyo baya mokili bayebi koloba te nzambe na bonzambe no nde kosala mokili na yo loba oyebi komemela moko na moko azali awa kimia esengo mpe elonga na nguya na yo Yesu amen. Uta dimanche tofungolaki mateya na biso ya pokwa na pokwa tozali koya koyekola likambo moko oyo efungwamaki na teme ya monene tolobi santé ya moto. Banda dimanche tolobelaki santé mokanda elobaki ete soki omwana nzambe oyaka na esika oyo oluka nzambe na yo ntango nyonso po ete abongisa molimo na yo kosuka kaka na molimo te banda lelo kanisa mpe nzoto na yango mokanda elobelaki biso ete ndenge olukaka molimo na yo ezala propre luka mpe nzoto ezala bongo. Elingi koloba nini kobanda lelo soki oyebaka te na molimo na nzoto memelango ndenge moko na bokebi na botosi nzambe na bobangi nzambe kamba molimo no kitoko kamba mpe nzoto na yo kitoko amen. Moto akelama na lolenge mibale nzoto na molimo le deux ezali yo moto nzoto yango oyo tosimbaka tozomona e molimo eza na kati ya nzoto bilembo wana nyonso mibale to biteni wana nyonso mibale tambusa yango très bien kamba yango très bien soigne yango très bien soki moko elembi elembisaka mpe moninga okoki kozala makasi na molimo soki nzoto eza makasi te molimo mpe ekokoma faible. Par exemple na molimo oza moto makasi na etamboli kitoko botosi malamu losambo ntango nyonso kasi soki nzoto ekozwa nkokoso keba nyonso na tatoli okokoka ngo lisusu te tokokoka kosala kome na ndenge susu ya molenge te likolo akobela moto akoma na makanisi ebele bakomemona nzela moko kaka po bika nzoka nzela wana ya kitoko te se kokoti na mabe bakolakisa formule moko akobikela peut-être eza kitoko te na miso na nzambe se kokoti na libebi alors keba na sante na yo po ete mayelo tozoyekola ezali po ete na vino mobimba yeba komibatela na ntina ete
okoya na mabete to okota na banzela mabete likolo ya pasi ya nzoto na yo nalingi koloba nini place wana ndenge nini moto akobunga likolo ya kobela bolanda nano témoignage oyo nazuka vers les années 2006 to 2007 nayambaka elenge mobali moko un étudiant mwana oza kotanga na ISC ayebaki église na biso ya Selema nazuka po motu elinganaki non motu elinganaki te akomaki kobela maladie ya ndeke asalaka crise épilepsie mpe komaki kose répété na nzoto na ye alors balakisi église lada histoire comment santa moto ekomema motu na mabe ezali témoignage parmi tant d'autres mais lada nano oyo nazoloba elenge mobali oyo ayambi ye azokwea mokebuka kwei maladi ya ndeke moninga na ye na balabala alakisi église mpe bayaki ntango nayambi ye tobondeli molimo santo arevele ngai ete mwana oyo asalini mabe moko te mpo balakile mabe me aliaki eloko moko asombaki na balabala na bamamo bateka bamalewa na bango mwa mpioni mwa soso mwa makayabu nzela kande batekaka yasombaki eloko moko na maboko ya moto ateka biloko wana yango akomi kokwea mana eza révélation molimo ngai nazozwa ngo na vision na ndenge nzambe alobelaka ngai lokola masakoli na bali kotune bakestion nazomona mpasi na yo obotama na maladi épilepsique okomi kokwea na kimokolo me na konstate eloko ezokweyisa yo eza te mpo yo osali mabe ke balakilo mabe mosombaki maladi okosomba akomprenaka te lobi papa nasomba maladi ndenge nalobi osombaki eloko moko kolia eloko wana basaliselaki yango moto ya maladi ya épilepsie bongo balambi yango basangisi yango na biloko ya koteka yoki kosomba eloko ya bongo lie mpe maladi wana ekoti na nzoto na yo esala ye pasi ame papa na mbongo na nga nasombi eloko na lia naza étudiant nafetelaka na studio na nga moko papa te mama te nazwa ndako koto oyo mpo epermettre nga nakenda facilement na ISC na vie yo nafanda na studio na mais kolamba eza pasi na ngai jeune garçon souvent naza na mama na nga moko nakwe wana atumbaka soso atumbaka bapioli epa nene nasomba mwa biloko na nga naso naza na nzala nalie nalali na ngai nayebisi parmi biloko osombaki na mama wana batekelaki yo eloko moko ya mabe likambo wana etumbola makambo ebele na balabala histoire likolo ya histoire oyo église azuka ekendaka sama po eningisaka quartier wana révélation wana esalaki mpasi po ete maloba wana ezongaki na quartier eluka batrouble mpe bata quartier batombokaki bamosu bafundaki mama wana na leta me mama wana ntango bake kofunda ye alobi minga nateka biloko oyo ntango nyonso yango kosala na bokoloka bana bayebisaki me paster kuna asakoli ke mwana mobali oyo alie biloko parmi biloko oyo otekaka yango ekomokoesele maladi épilepsie alors na bapolisi associate na mama wana moteki na quelqu'un bana quartier y compris na ye moko malade bayaka sur ordre ya commandant azwi agent moko atindi azwi mpe ye mwana wana atindi na banso bakomaki bakotaka likambo yango baya na zuka bakutani na ngai natuni bango wapi moteki ye ebino nini oyo biso mpe toza peut-être bavictime
Abi bozo bela ote moni no to landi moninga so bela peut-être biso pe to bela lobi tala epesa kanda histoire na lobi na bango agent de l'ordre pe abanga ki ko na teni pour les églises azali na civil maintenant on lukina na lobi agent de l'ordre doit hors de mission à la Kisinga na bon lokola l'état à l'égation lumière donc de tout droit comme ça l'état catholique na lobi maman outi ko somba sos d'habitude pour la kenane tout droit na lobi d'habitude somba basoto ya carton na ba chambre de foi au bibliothèque ils ont un problème mais pourquoi le bakangi yo c'est puisque l'oba la vérité mikolo yo outi ko lamba soso o loboli ba pli solo to lokuta abi oui papa ya solo ale soso wana nana tekelaki o mama moka yaki alobi azana crise azana eloko moka linga soka soki nini atekelaki nga soso na po ete mbongo ne permettre ya résoudre des problèmes azalaki nango natuni atekelaki soso wana na combien apesi prix oyo kutu vraiment ekoteka soso akobima te abi likolo ka mbongo wana yango komokabola bato maladi. Cela veut dire profitaki na soso moins cher pour la bon gagner bénéfice belé mais na yebisio soso na batekela kiyo nganga mutatinda ki mama wana pour mama na salisa ki mwana na za épilepsie nganga sali bikila kila ayebise zo soso oyo mutakolia ngo maladie ne kotie pa na yi mama na lubi ngara mona kaka ba ko tekela na soso na sombi na salisa na ya carton na kalili maman na lobi papa maman ko soki na mukiye na ko retrouver et comment qu'il soit moulay ba police pe ba sali recherche ba ki ko trouver maman wa ba budi ba luki pe ba zui maman wa yo to tekela ki maman soso tala passer vraiment kabalobi boye awala soda lobi na ye nayo molambi nayo molei ale toke ne soit pas pasteur tolingi tomona penza singa ndenge salami nayo moto liaki soso na ye moto atekela ki na ye moto batekela bino nyonso toke bayabe batia sutembete surtout mama wana oyo asalisaki mwana na ye atiaki sutembete abi nyonso passer na lobi eza ya solo nazala mwana na nga mwasi abela maladi wana mais mpo nabikisa mwana na nga yango nandimaki bakondition ya nganga bomoni place maladi komema mutu na mabe ye mwana biki mais akabi mpasi na bato ebe mwana mobali oyo natala na yebisi tala yo mpe epilepsie oyo ya findamboka koza na chance mpo liaki kingo posokoliaka bukongo sino oza te alleluya nalinga boseka mwa moke tobetela lokolo voilà likolo ya maladi mama oyo akoti na libebi ake kondima bosoto ya nganga adétruire ebele soso wana boye ebele baniaki yango nga namona kaka moko aya na pasi ebomba mosusu baya te tokeba batela molimo na yo batela penzo tobetela likolo na ntina kobatela nzoto nakotaki na maladi tobengi cancer maladie oyo nalobi eza maladie lokola malaria te typhoïde te qui osalisi lo examen ozwi traitement olongwani na passion na facile oyo eza maladie moko très compliqué eza compliqué mpona nini ebandaka elakisaka sine te ebandaka okoka no douleur te mais yango eza ebanda ezolia yo malembe ozoyoka no mpe eloko te après komona na mwa ntango mwa basigne maladie bandi kose manifeste mais ozo néglige na yo mpe po
ils ont dit kaka muke puis esali etiki nango esali etiki nango okoki mpe kolégiger même na stade wana puisque ezotokisa nango epeza yo te mais ntango ekomaka ke bando soit et balosala passe déjà trop tard maladie mon contrôle difficile vraiment pour na kobiyeba kozobela mais nzokozala yo na ya ezomata malema ezoya grave malema okoyeba te ozana lezi ozosala nonde kosala kozolia na yo ozomela ozosala nomanso mais soki ekomi na stade moko ya makasi nde komona mbala moko nzoto ebandi okende obandi operde poids banose ebandi kosanze ebandi bachaleur na nzoto tout donc makambo ekomi ebele ozokomprendre soki okomi wapi mais na ntango nayebaki ekomi trop tard eza nango so na traitement te na ntango wana okoka sokomisalisa te surtout na mboka neti ya Congo peut-être bamindele bazomeka moke kongrate na baparti wana pasi ekoti kotumbango peut-être na basorte nyonso ya barayon bazosala barecherche mais biso awa batraitement wana na meye te alleluya yango wana mayele ebimaki ete ndeko na ngai mokolo eza maladi moko eyaka kaka ya soki atake ebaki komi trop tard tozwa mayele ya komisalisaka baexamen de temps en temps soki possibilité ekoki kozala vraiment dans 3 ans on sait l'examen après 3 ans on refait le contrôle après 3 soki mbongo na ezali bamoyelo ezali meme na vie mabongo na bacontrôle ozosalisa badépistage batala soki eza ekoti to te ntina liwa na biso me nalobi teke tomitya somo tomitya kobanga mais eza mayele ebimi mpona koyeba kosurveiller quand est-ce que maladie ekokota na nzoto endenge nini pokobenga nango rapidement ntango ekoti po ete esurprendre biso te ke ntango ekomaka grave bososoli place wana yango na de temps en temps il faut kosalisa contrôle na nzoto na bongo kaka ndeko koyeba ke oza na yango toza na yango te na yango mate yango ekoli susu koloba ete maladi yango eza ya ndenge na ndenge kala tokanisaka peut-être eza maladi oyo ndenge tomeselaka koyoka cancer ya libele cancer ya mutu cancer ya makila cancer ya matrice oh longana na makanisi wana cancer ezwaka nango nzoto mobimba na n'importe quelle partie esika kaka microbe wana cancer eke kokangama soki mpe na loboko ebeli soki mpe na lokolo ebeli donc espace kaka ke microbe wana eke telemi mpe bandi kobebisa parti wana soki kaka parti yango ebebi totalement ke bandi kopanza soit mai na yango soit makila na yango yebe ete pasi ekomataloka makasi ebebisaka baselile ya parti wana nzoto etukisami omona aza lokola parti moko epoli mais ntango ebanda kose manifeste lokola douleur yebe ete déjà ebandi kopanza soit mai ya mabe oyo eza na cancer na kati soit makila ya mabe oyo eza na cancer na kati wana baminganga soki eza nango na parti neti ya maboko to makolo bazala toujours na facilité ya koarrete yango parti oyo makila wana to mai wana na ekomi te bakati lokolo to bakati loboko me na yo moto ozwi cancer na gorge yo moto ozwi cancer na poumon bakata nini libele eza nango toli badediembelaka ekozwa nango batali nani touche nango na tolo te bakati na parti oyo mai wana to makila wana ya mabe esuki yango moni bamama baza na facilité ya kotraite bino cancer ya libele puisque bakoki kolokalize parti microbe ezali bakati yango soki milekeli nango vraiment na tolo te okoki no mpe kobika mpo kote ya maladi balongoli yango ezaka pasi obotama na nzoto na yo complet bilemo nyonso ezali nano kufi te babanda kokati oyo baparti ya nzoto donc tomibatela bandeko yango tokebisamaki koloba ete ya solo lokola maladi yango na debe ebalaka te
de constater un contrôle d'ambiance pour conserver l'état de santé dans les malades. Ceux qui maladie on va constater que on a débit dans le bac qui était minga va traiter na bango ango donc qui va traiter ango ceux qui on a débit alors l'obi dans la sécurité et ça n'a pas l'autre tolia oyo pesa la kete o kangela maladie en monzela mais on constate que biloko amo nyonso la kisabi et qu'on a cancer na vie à moto il y a mon biloko to bien qui chaque lelo donc presque biloko amo nyonso on dirait le loto mon amo souti na te pona kolia et lié les traitements mobile kolia les traitements mobile mais si comme biloko est traitant soto en tout cas il y a mon metula ki lobi nani a lokimi so poto koma bongo na yebisa biloko que parmi biloko encore bawangile eza na kati bambike eza na kati bankovi banduda babitekoteko bamatembele eza na donc biloko moko mpe kutana yango moins cher mais tolingi sokolia yango te tolingi yango lisusu te zongo biloko wana soki kozolia yango régulièrement et empêchaka maladie wana progresse te maladie wana ekokola rapidement te ok peut-être maladie au microbe dans d'autres héros to liaka biloko wana ekokota pete pe kokuta déjà banticorps na yo oyo bambika bawangile memaka en tout cas eza ya makasi moi pe maladie au ekota dans d'autres les alitaires et ko ya etuti eleki na moto epanzani si tout ce qu'on fait la maïnomique maladie ou infection ko ekokota ya cancer mais écoutez vraiment que vous avez un petit corps macasse à prendre la campagne malade tant que bimi ça va déchaîner sur notre soto puisque on a la quantité de coca et ceux qui s'appellent microbe dans la monco mais il est mon très simple qu'on permettre de son tant que la maladie on sait là mais t'as et ça les langues comme la maille tomber ici oui tomber la mission maille mais quelle maille tu sommet libanga yaga yango nozobela mayo ya pio ya libanga ekosala mais soki nobakisoka pasi ekola pasi mela mai kako ya boye lokolo tozala bakima molunge mela mai kako eza bongo tokima bamai ya frigo bamai ezouta na froid mamai oyo ya malili kima yango ndeko na ngai na klima na biso surtout ya afrika tozala yango vraiment molunge eza makasi ya sekeli tomela mai moko ezaka bongo bongo soko oza lokutu makasi melaka no mai eza na mwa molunge lokola tiède même na moi makasi mela mai ya bongo ekosuma koleka même na bapoka mai mela mai eza tiède ekosuma koleka bamosusu mpe tomonaka akozwa mai na ye atie sinda na ye yango amelaka so aza na posa ya mai sans cycle bulukutu na ye yango amelaka sans cycle lokola na place ya mai mwa molunge wana so aza na yoki posa komela mwa eloko soko lingi omela ngo na ndenge ya mai okotya sinda okotya bulukutu me kotya sukali te wana eza lokolo garde kalite ya mai na mwa batizane na kati ekosunga yo amen kota nona ezaleli wana nga namonaki yango mingi epa bachinois ntango batondi na chantier boza komona bachinois toujours na bamilika na bango na batermus na bango pembe me bazosala misala me tala ye na kata te baza komela bamayo biso tobelaka te na se ya moi bazotravaille soki oyoki mposo komela mwa eloko baza komela mai moko ya moto oyo aza tya swati bakasa na biso wana tobela babulukutu wana banini bango balingaki yango mingi alléluia mais biso moko tozala babiloko oyo facilement tokipaka mokutu te tozokisa mpenza mayele wana na elieli mpe meleli po esunga banzoto na biso malamu tokima biloko ya pio koka na yo fanta na yo nabikisi na ngai yo te mela na yo mekolinga te ntango nyonso biloko ya moto biloko ya pio eza danger pour la santé loko facilité cancer na nzoto na yango tolobi ke elie eza mpe ndenge totretaka ozala malade ou pas eza ndenge ozosécurize nzoto na yo contamination ya pasi wana
infection et ya facilement osokangela onzela na kolia kitoko biloko lokola ba légumes toyebi yango légumes d'une façon générale les légumes ils ont pas déterminés toyebi lokola ba ndunda ba mika ba wadila ba biloko nyonso otoyebi ça naturel lamba yango bokima ba kit magique dans un contre ma compagnie wana te mais nga nazo préparer des bano yanga toyokani naza contre la société on était osala biloko na loin de là pas osala mbongo na bango et nga nazo batela bano yangai na toli oyo ke biloko na baki magique ba on soki nini on sa soki nini tala botikango zwa matukulu na yo ya sol zwa tomate na mbuma zwa ba ai ozongele lambelo ba mama na biso kalako so bolingi na kiwai na yo tchanaka kiwai boyebi yango ouais pesa nsunga na pondoa eza traitement mobimba est-ce que ba mama na biso na kalabasa na ba kit magique non mais ba sa kolamba kito pourquoi les biso tozo imiter kaka biloko mindele bazo la biso ba onza wala so kitu ba lambela ka so ba sala ngona ni bon ba mama na kalabasa na mote mais basa kolamba so kona mama kala ministre le mfumbe kota ki wayi me fo olembo la musaka alléluia bozo kena bongo ele ya kitoko ya seko pena biloko mo ba solo pourquoi to bébé ici pour ko copier ka mondele to mi pesi kaka ne lambe la mondele makamanso ki mondele ta la place de mimi to so kena fama kolamba na ndenge koki. Alors, nous avons une société sur révélation de Zambé. Nous avons été dans la société. Baki c'est la bagouette. Ngai Zambé. Na tchela école. Poignon sa monde. Biloko koki na climat na bango. Et biloko na bimisaka na ba saison. Boko rataka ya ngote. Pour na bimisaka boloko na bilei ya traitement ya bato. What is a révélation? Et puis, équiter la kingaï, n'a libre la kinolobi. Abinzamba la kingaï, puis l'onko et bimana ba saison. Abimisakabo uniquement pour soigner ma soto na biso. Même tozoli à mon esengo, même ekutaka kitoko, mais nzamba chabongo, pour goua na epesa biso de la tolia kabiloko na mingi. Tala na elengeza na likelele. Obukuta mutu na ngo ba chapelza mungu kitoko. Soko beaucoup de kaka poisson na soyi moko ya bien kwanzali monoko moko. Alléluia. Est-ce que tu lis à Karamu? Telle est l'église à mbitso ya sika. Mais tout son église na biso. Tala mayebo. Ah. Et ça la maman moko ebo la maman ebo très bien. Bon ça dit hein. Mais bon, mais ça va pas le droit de bien voter. Baza ignorant pour la ligne. Biso va parler de quoi ça va bon. Biso peut te bosser du biloko bon. Si vous parlez de quoi va monter. Bon on a dit mon gars les gars qui a lobby, azotu nangai, atuna ko questionner les soki. Ma bague soki va ça la bonne. Cela veut dire aïe bien voter. Aïe bien voter. Faute à moi na tête et ça faute à biso baboti pour biloko na tosana mokino lelo ebungate pour nzamba bikisaka mbula na mbula mais lokola tosola kisamo bana te bana bayebi yango te ozomona te eza culture na biso ya bokoko toza koefase yango eza biloko na biso ya bokoko na biso eswanyaka nzoto mais lelo tozosoigne so nzoto te est-ce que bososo de place wana voilà bandeko na ngai na résumé moi moke makambo na zote ya bino alors na laksa kipe maladie wana ndenge nini eyelaka na bandela lite vraiment na mokola lendi na laksa ki maladie yango eyelaka ndenge nini nini provokaka ba maladie wana na lobaki mwa mingi kozanga ko soigner nzoto malamu bimela bilialia ko utiliser biloko ezala ba produits chimiques pour respirer ma gaz comme il tape ça vraiment dans ma condition beaucoup hygiénique à qui ton côté qu'on utiliser une sorte de ma belle sexuellement casse les noms ceux qui te font mourir Bible
Tous en a tous les mots, tous en a dit la santé de la biso, na maïnzamba sa de la biso. Amen. Landa prête na okende molai ngite. Ezalité à Toyoka, mais lelo nazolo mela mona ndenge mususu. Ezali nazali kwa adaptango na manso na lobi toute une semaine. Banda dimanche kilo lelo. Bien sûr, l'été était là bas dans mingi. Ezalité ya Ézéchias. Mais lelo yo kela monde mususu. Pour adaptango na thème nazanango ya cancer. Amen. Des Rois, chapitre 20, versets 1 à 7. Ce qui est dans moto de Kokuna na Bible à Lingala, Azuli Bisopoto Kamokito Komukandawana. Des Rois, chapitre 20, versets 1 à 7. Dans le poto est un ami Bonakombo na Yesu. Maladie et guérison d'Ézéchias. Des Rois chapitre 20, versets 1 à 7. Nous lisons au nom du Seigneur. En ces temps-là, Ézéchias fut malade à la mort. Les prophètes Ésaïe, fils d'Amon, vint auprès de lui et lui dit: ainsi parle l'Éternel. Donne tes ordres à la maison, car tu vas mourir et tu ne vivras plus. Ézéchias tourna son visage contre les murs et fit cette prière à l'Éternel. Ô Éternel, souviens-toi que je marchais devant ta face avec fidélité et intégrité de cœur, et que je fais ce qui est bien à tes yeux. Et Ézéchias répandit d'abondantes larmes. Ésaïe qui était sorti n'était pas encore dans la cour du milieu lorsque la parole de l'Éternel lui fit ta prière, je vis tes larmes, voici je te guérirai. Le troisième jour, tu monteras à la maison de l'Éternel. J'ajouterai à tes jours 15 années. Je te délivrerai, toi et cette ville, de la main du roi d'Assyrie. Je protégerai cette ville, et à cause de moi et à cause de David, serviteur. Ésaïe dit: prenez une masse de figues. On l'a pris et on l'appliqua sur l'ulcère et Ézéchias guérit. Amen. Amen. Voilà. Bakotiri Balé, chapitre 21 à 7. Papa qui n'a pas bon Yesu. Na eleko wana mokonzi Ezekia abeli maladi moko ya liwa. Prophète Isaiah mwana ya Mose aye kotala ye pe alobi na ye: Yawe alobi boye, bongisa libela makambo na yo, pamba te okokufa, okobika te. Bongo Ezekia abaloli elongi epai ya mi pe abondeli Yawe boye: Ah, Yawe, kanisa ndenge natambolaki na bosembo, nasalaki makambo oyo ezali malamu na miso na yo. Pe Ezekia aleli mingi penza. Tango Ezaya atiki mokonzi liboso ete abima na libanda, Yawe alobi na ye: zonga epai ya Ezekia, mokonzi ya ekolo na ngai, pe yebisa ye: Yawe Nzambe ya koko na yo David alobi boye: nayoki mabondeli na yo, pe namoni ndenge otangisi mai ya miso. Yango wana
nakobikisa yo sima ya lobi okokoka lisusu kokende na ndako ya Yawe nabakiseli yo kutu mbula 15 c'est-à-dire 15 likolo nakolongola yo mpe ville ya Jérusalem na maboko ya mokonzi ya Asiri nakobatela ville yango pamba te ngai nazali nza nakokokisa elaka oyo napesa mosali na ngai David. Isaya alobi na mosali ya mokonzi bozwa mbuma ya fiki bonika yango mpe botia yango na esika oyo maladi ezali po mokonzi abika. Amen. Tometeli etangeli yo maboko. Alléluia. Landa sikomala. Nazongi na matin ya dimanche. Bongisa molimo, bongisa nzoto. Tala résultat makamona mibale pesaka. Na moto abongisi etamboli na ye. Abongisi etandam na ye. Motema neso mona na polele likambo na moto te. Etamboli na kitoko nzamba so sepela. Azali kokokisa makambo oyo ezopesa bayanse esengo tukomba ya likolo esengo. Nde tolobaka bambangi ya sene bambangi ya likolo bazotala moto pe balobi mwana oyo aza malamu. Nzamba azotala. Ndenge atalaka biso manso ayebi biso malamu. Ndeko nanga manso osali lelo nzamba ebia. So osali ya malamu lelo nzamba kote okito. So boko kisi bosoto moko ya moni ayokika mawa. Mais nyonso wana eza na conséquence na tango makambo eyelaka biso na mokili. Kanga likambo. Nzamba azomona mokolo na mokolo. Na ozo sala ya malamu, na ozo sala ya mabe. Aza na contrôle ya nyonso mpona biso bana. Arataka détail mon côté. Yango na ndeko na ngai. Bongisa motema ezala toujours na ngambo makambo malamu. Bongisa pe nzoto ezala toujours na bisika malamu pe na ba condition malamu. Amen. Pour nyonso libalole yango esali yo moto. Zala moto ya kimia na nzoto, zala pe moto ya kimia na moli na moli. Tobetele na nokolo ba moto. Makambo na nyonso libale kimia na molimo. Qui vient dans le père Moussoudan Zoto et Kosungayo pour vivre naissé. On vivre naissé mon kilioyo, ce qui ko maîtriser qui vient monter manayo na kilia Zoto. Donc on a mon kili pesa belio. Est-ce que mon coquille condimette et ça va passer quand même 5 ans. Abe n'était basato basate et pour les liobela kamikolonos non c'est pas la réponse possible et ça la batu bazali à ça la même 10 ans ayemine tonga munga ngate basato basate et ça la batu bazali même plus de 20 ans. Tu peux pas dans votre année il a 50 ans. Nana la la l'hôpital. Basato basate. Pourquoi pas missionner sur ça là-bas? Pour la liberté, c'est la grâce mon que peut se faire la missionner. Pour la liberté. Et je t'ai l'état pour les naïos. Et je t'ai l'état d'esprit non père encore. Soso la manoba. Poko kabonko. Bate la molimo nayo, bate la penzot. Yeba nini okosa la ponza base pelate la bizalina. Omi bate la. So ebi makambone kosa la nzambe passe. Qui
nsima yango wana garde ta dame na yo kitoko nzambe aza na esengo ya kofanda na motema oyo etonda makanisi ya malamu nzambe aza na esengo ya kofanda kati na mwana ye ya mikamba na makambo ya sembo. Cela veut dire motema mwana boye eza temple ya nzambe sikoyo na yo moto oza na motema boye mpona nini nzambe atikali na monite lokola fandi na motema ya moto aza bongo motema eza wapi na kati ya nini motema eza na kati ya nini mais kino nzambe afandi na motema wana automatiquement nzoto wana eza béni. Est-ce que vous avez cela? Kino nzamba fandi na motema ya moto atambolaka kitoko eke motema moto wana ekomi siège ya nzambe automatiquement nzoto wana eza ya kopambola. Bible elaki biso nzoto nzambe azwi place présence ya nzambe kati na nzoto wana eza absence ya nani ozomona te kokomi sécurisé. Pona ni tozo comprendre liloba la nzambe et tambo le na kitoko ezo peso nzela na santé pe akitoko mwana sepelisa nzambe tambo nyonso mwana nzamba pambola na mosala moke pesa ke lokumu mwana nzamba azulaka gloire na ye tambo nyonso mais nzambe lokola linga gloire na ye akondi matin nzoto ne telega akobatela bo yango bozomona bato ebele na motuka moko accident baso bakei me moko kabiki memondima moto wana ko koma accident memi bato nyonso kaka yabi asimbami na loboko ya nzambe makambo ezo ya ndenge na ndenge mipepe ezoya omona baso bakei na mopepe komboli bango me ye aza captive aza koobserve pa yoki mpasi na bayazali na bango bakei me ye atika ondima yeko tala ntango nasalaka bareflexion ya boye esika na conclure ke mobange tosa ye mobange banga ye po eza su facile te na mokolo ya lelo osala ebele bambula okoma mobange kala tomesanaki moto akoli mingi akomi mobange tobengaki nani nondoki eza yo moto okufi avant l'âge. Est-ce que vous comprenez? Ndoki eza yo moto oki avant mpona nini nzambe abateli ote lokola ye. Est-ce que nzambe aza na ntina kobatela ndoki mais soki moto omoni moto akomi na mobange ndima yeko ntango so bofingaki ekindoki na pamba mpo nzambe akobatela moto misala mabe ta molai te. Alléluia. wana eza bareflexion nanga lolenge nazo réfléchir sikoyo na vie oyo toza nango lelo ya baépidémie bamaladi ya ndenge na ndenge mipepa ndenge na ndenge soki omoni moto abateli moto na ndima ye nzambe abateli moto na ndima ye azokutana mipepa ndenge na ndenge baaccident makambo ndenge na ndenge botala lelo susi ekomi kaka susi ewumeli avc esalami eye akomitelaki mobange amoni avc te ndima yeko aleki betapa banzala aleki betapa ndenge na ndenge mpe azaleka kalme azokende me maleme maleme ti un jour ki mobange eye liwe ye na kimia apemi na ye ndima yeko tobeteli na nkolo maboko na Alléluia. Pour accorder la table, on a continué dans mon signe de l'histoire, totangi, histoire et le biboye. Ézéchias, mon coca a battu dans mon kilo de la bisonne. À soi qui grâce Israël, comme mon conti, à soi diriger mon coca Israël, mais n'a pas continué à Zalaki Moutamote Maya pour fou. Les notes de mon amour comme mon conti à l'Atilolendo. Alati sala sala azotumisa peuple azotumisa bato azosala bankopo sikazana ye mokonzi mais Ézéchias alakisi lolenge ya mokonzi ya kimia azokotela même petit peuple kopesa bango kimia
kosala bango justice ya solo kokamba mboka na banorme ekoki nzambe aza kotala mosali na ye peuple elingaki ya mingi basoka baza kopusana pembeni na ye baza kozwa basolution na baproblème na bango ondima koto tekaza mokoti très simple humble azoyamba moto nyonso na ndenge ekoki azopesa valeur na mwana moke azopesa valeur na mokolo na mwasi tuko mobali bato bazalaki na esengo na ye makasi azosunga baoyo batelengani azosalela bato justice na solo nzambe aza kosepela na ye mingi me lokola toza na biso kaka bato makambo eyaka kaka awa toza kaka bato makambo ezaka nango te ndeko Ezekias oyo na mokonzi na ye aye kozwa pasi pasi etungisaki abelaki maladi ya kati atungisamaki na maladi ya kati na ntango wana komba cancer ebanaki nanu te mais bible elobeli biso ulcère donc ezala kola bapasi na estomac amen kati na ye ekomaki ete na mwa motungisi kopela wana ezomeme malembe na liwa kandeke totei cancer lelo keza maladi moko soki ezwi yo ebanda koaffaiblir yo malembe na badouleur na makambo ebele na kokonda poi ezokita mpe sukasuka okomona nzoto ekei Ezekias mpe asantaki befe wana azomonaka sokola kobelabela makambo ebele mposa kolia eza te kaka lolenge ya basini tolakisi lokola na cancer amitali alobi me nzoto ezalaka boye te nazokoma faible to nazokendanga na liwa basakolo mpe lokola minoko ezala na frein te etala mosakolo ezai azwi message epa nzambe na ye nzambe alinga prépare liwa ya Ezekias mpo esalama na kimia akoti na nzoto mosakoli na ye ezai mpe alobi na ye kende koyebisa mwana nanga Ezekias ke ntango na ye akopema ekoki yebisa ye aza mwana nalingi mingi me namoni nzoto na ezobelabela nzoto na ekomi kotumisama ezokita mpo ezokende kende koyebisa ye mikolo misato eza mingi alingi akufa alors aprépare famille na ye atikela bango maloba ya suka abongisa vraiment mboka ngo mpe na ntango wana ezalaki menace na basyrien ke banguna bakotaki alobi ale alokola susi ntango so mpe estomango etukulamaki likolo kaka ya bagere wana yango wana keba na susi elemaka moto noki amen kima susi parmi mpe makambo edevelopaka mpe cancer noki ezali susi soko mitie mobali anga nazala cancer seke fona kufa kaka yebe te ezomemo mpe rapidement mais soko tie na okimia malgré eza mpe dure kotia kimia ntango oyoki lisolo wana etungisaka makanisi boye te okomanaka na mwa mawa moka mpo toyebi cancer soko eyeba te seko olingo kufa na epesaka mpasi na motema surtout so ozotalaka ebana no baza nano mike ozotala famille yango kanaki obongisa omibongiseli te ozotala makambo ebele okokaki kosala soki ozalaki en bonne santé mais ekomi trop tard puisque liwa ekomi pele susi fo ezalaka Ezekias mpe ndenge wana alati mawa na motema azokende komisalisa kaka mais nzoto ezobeba kaka malemba nzambe atindi na mosakoli ezai kende koyebisa mwana ngai wana milengela abongisa famille na ye aloba maloba ya suka prépare po ete nalila mpe mise na nzela ya liwa ezai azwi message atiki eglise na ye soki ndako na ye aye kino na ndako ya Ezekias lopango monene akoti kino azotambola Ezekias mpe na mosika amoni ye alobi bofongolangaka nzambe porte tika akoti alobelanga maya ye nango me ntango ezai akoti amoni Ezekias alobi Ezekias na ye losango ya kitoko te nzambe atindi na koyebisa yo bongama bongisa libota mikolo ekomi moke mpo tika mokili esengeli okufa Ezekias ayoki pasi ayebaki eke Ezaya aza mosakoli ya solo alobaka na para nzambe alobaka oyo ezali vrai alobaka oyo nzambe atindaka ye aloba
Ezekiel qui passe dans mon thème. Puis à numérique, Nanganzambo tiki ndakuna ipo yako lobelanga likambo ezali sekite. C'est que la commune a soukali. Talibé nzoto lenge kumaki. Maya kutu awanga na message de réalité et pesa ke sou passe makasi abaloki kakale asimbi na mi acheka mutu contre mi abandolela mokonzi aleli puisque masakoli eliwa ndenge moto ya cancer akomaka munganga yebise ke andeko oza déjà la cancer, cela veut dire okei kaka kolele ya souci ya